Sur télévision ezali ngai moko molobela bino petit boto Jean-Julien Dizo lelo tokolobela mingi phénomène kuluna na bongo to invité ki moko ya responsable Doudou Montiri o azali lokola invité spécial na bino. Bonjour ndeko Doudou Montiri. Oui, bonjour ndeko un petit boto. Lelo tokolobela bongo phénomène kuluna pona nini phénomène kuluna Doudou Montiri. Ya solo ndeko un petit pona nini phénomène kuluna. Phénomène kuluna d'abord eza ba phénomène oyo tozali ko déplorer omoni ba bilenge na biso tango kala tango bilenge ba ko kola omona bilenge bazali ko zwa mateya bilenge bazali ko zwa ba encadrement tozina tindakisa ya ba scout ba phénomène scout et zali ba mouvement moko ba non ben autre phénomène té zaki ba formation moko za permettre na bilenge ba ye ba ko zwa déjà mateya ya ko mise aller dans la mokili bazo orienter ba jeune et ba biloko ba scout on les a rassouté et à part ça aussi on a nous le pourquoi na ba commune autofandi ozomona na ba commune ba terrain ezali ba terrain football ya basket au mona penda bilenge na tango akala bo tango kobeta ko sala ba mo ba rencontre sportive avenue au contre avenue ba kobeta ngo na terrain topé lisusu na ba terrain ya basket mais kotala biloko no sona ainsi ba teka donc ba tu ba somba bisika wana bisika bilenge ba kokaki ko sala entre bango pona ko sakana pona énergie tant mona zala na énergie na ye énergie na ko chango en exercice ce qui est fandi mingi et donc ozanga eloko osala lango omona mwana mususu akoyeba penza aussi contrôler et à part ça aussi tozi lokola ndakisa bilenge ya mwinda ndakisa ba kizito anuarité bablo ono sona bo wokende ba récollection bozali ko bima okay ko fanda ndako bato pendant 2 jours 3 jours okay kuna bayambio ofandi aussi formation esa nini mwana elenga za ko zo épanouissement za formation alors biloko nyonso wana lelo tozali komona ezali kozala penza te cause de phénomène kuluna premièrement bilenge bazali kotanga misala ezali te chômage et à part ça aussi bilenge bazali kofanda ba mile moko oyo ezali ko permettre na bango bazwa pena épanouissement malunga te et kozanga misala kozanga ba encadrement ba centre ya formation et kozanga bisika oyo basengeki kozwa penza mayelo elongo bani bilenge bazali kozanga biloko nyonso wana et encadrement malunga ezali kozanga ba parents bakoki ezali te pauvreté ekoti et tout ça ezali kotia mbilinga ba phénomène na ndenge nde toyei koyeba na mokili nzambe asala ba pauvre na ba riche bato nyonso basengeli kozala na makoki te ndenge moko te na bamboka nyonso toyei komona ba phénomène ezali kosalema même na bamboka mindele mpe ba phénomène ezali nango bilenge bazali kosala ba délinquance bazali kosala mwamba mobulu na bango ezali nango problème te mais oyo ya biso oyo 80% ya taux ya chômage omonaki na Afrique du Sud bazali kobengana ba étranger mpona nini 25% ya chômage ya pamba. Alors biso dans 80% de chômage au moins ba o bazali ko se retrouver te ba ko linga nini ba lukapi ba moyen de vivre mais na ba voie moko o ezali penza illégal ndeko Doudou Montiri na meki ko tuna wana ko landa ndenge la landio expliquer nga la différents détails beleux. Alors pona bongo nani azali vraiment responsable ya phénomène kuluna. Voilà, alors ndeko petit responsabilité est à partager. D'abord tout ko soit d'abord ba parents d'abord. Au moins, ils sont devenus parents pour Balobaka. Parents responsables. Azana makoki za makokite akoyi ko lemba ko éduquer moi en Haïti. Alors, ceux qui sont parents, ba tiki, ba abandon la responsabilité. Ba parents ba mitiki pour balobite makoki ko zo moi en charge d'Haïti, moi na bimandenga alingi, moi na kozonga na moi ampata, akozonga na moi eloko papa penanza na ngo bino so bolei. Et si mpate outi et si eloko mona azui aili outi yo yebite. Alors d'abord les parents o ba tiki penza ko zo responsabilité na maboko bango réseau zali to sala kate to ko futa mate yango na to lembi d'abord les parents et aussi l'état congolais pas ali responsable pour ce que l'état abandaki penza ko tia ba structure oyo ezali longo bani pona ko pesa bongo makoki na ba bilenge ba kozwa misala ezala ba formation mususu ko sala été mona so sali mo coup de main à comment pata et ça a été encadrement à jeunesse et ko malamu jeunesse jeune a kozwa makoki na ye déjà à âge de 18 ans ko la paix indépendant hein et ba économie sur les forte makambo sengeza malamu mais une économie faible et ko produit kama makambo pe malunga kakate au moins nyonso zali ko sala été pauvreté zali na mboka na biso l'état zali ko la responsable numéro 1 hein
ata qu'on avait parents mais l'état de poids nyos on est quitté lié pour yé moto à cela était ba boti bango moko pas ça pour quitter yé moto cela était nyos au pendant d'aller paralysé. Alors moi j'ose croire que d'abord c'est l'état Moïni. Nalandi opena na moi limemi andengo meki ko expliquer biso awa opesi moi par exemple belé. Maintenant na kati ya phénomène wana conséquence ya phénomène kuluna. Conséquence ya phénomène kuluna ndeko na biso petit Idrissa omoni lelo yo bato baike makolo na bango loboko na bango elongi na bango etikali na ba bilembo na ba cicatrice basusu misu ebonaka sute pamba te kuluna moko azwaki ye asali mabe e ba mama mususu komona ba femme ba violenter bango komona ba bilenge mususu ba kui ba zemi tout ça ezali ba conséquence ya phénomène kuluna donc bato bakomi na bobangi ya kotambola na tango ya butu na ba air moko tardive pour éviter okutana na ba kuluna donc bato bakomi penza na kati ya insécurité totale. Alors tout ça ezali ba conséquence ya phénomène kuluna. Ndeko Dudu Montiri na o nyonso toza kosola a ozo kopesa biso vraiment ba réponse ndenge elongo bani siko ezali boni o tokoki kotuna mwa moke loko la piste de solution. Piste de solution de Konabiso Idrissa Petit Boto. La liboso na kolika ete eza d'abord pour recourir na ba centre oyo ya formation. Ba centre ya rééducation, ya encadrement ya ba jeunes. Pambate lelo yo soki totali malamu. Tomonaki mokano moko ezomaki awa okanga ba shege na nzela bakoto na mituka bakena bango wapi. Oui. Buko zoba na bokangi bango bokina bango. Tout ça na bisika ba hectare o ezali na eloko moko te. To ko initier ba bilanga. Elenga ka sai bilanga. Service national na ki et comme ko zonga et zonga qui déjà ba misala ba niko salema. Alors il va permettre la jeune wana bako ko sa misala tanga sai musala azupe mpata. Omona. Est-ce que ça musala azala pe sika malama kolala. Oko kanga motote okena bisika oyo ya malamu te akolia malamu te akola malamu te mabe bobongisi bisika oyo ngobani a ezala mpeza mosika ya capital elenga kei asai mosa asai bilanga mbuma bilanga wana bazui bateki na bilona wana pesi mbongo bozupe mwana bofutie mo eloko mwana komi ko s'organiser. C'est d'abord comme ça na suka ndakisa service national. Pourquoi ne pas prendre tous ces gaillards autour de la wala na ville là ba ko yenga kokanga bako mo kuna ba ko sala bilanga papa bilanga wana ko tsunga biso et ko zalape un plus pour na développement mboko na biso ko sala no wana na ko kenana na ba bilanga o bulu o ba angenga o nino ngado ko na no isana kuna bulu mona bilo bulu tout ça tinda bile o tebele ba sa bilanga apprentissage ba métier ya mike to zala insalubrité décriante na kati ya ville province à Kinshasa ba fulo to toni nango pour ni te ko zo bilenge wana ko tshaba ngana ba service ko encadrement to pe moi le meilleur pe ko ça bala ko ba fulo ba sali triage d'abord rassemblement ba fulo ba sangisi yango ba trier ba déchets aux ali solubles aux ali dégradables biodégradables aux ali dégradables ba trier tri wana salemi mutu gaye ezui oyo ba ko recycler bilenge wana ba kota na kati ya misala ndenge wana pour permettre na bango bako ko zo pe moi mpata c'est le problème aussi ça moto musala mais à cause on pas tâté on est passé on comme le roi qui boum au moins la bilenge mingi ba katsa na Brazzaville wa kaka mboka pays voisin wa akene ko sala qui portait akene ko sala qui chayer akene ko sala qui misala pas ni na ko so mpata kaka na kati na ngambo Brazzaville tout zo bana wana énergie bazali nango to encadrer yango to orienter yango pour apporter un plus na kati ya caisse na biso ya l'état pe bango mo pe ba ko se prendre en charge et pe ko iluka moboti na mwana ye bokangi mwana kuna papa na maman ne ba wapi aba lobi gratuité enseignement initiative kitoko ya président de la République banda première 6e année oui mwana wa 8e balongo la 7e wana te zaki 8e 7e mbamo ngai kutu zaki na bana ya 7e 8e na zimbo nyonso na le siko ngana ko na problème mais ba ke 7e 8e mais na ki komika 6e faut que sumbongo pona bana mi balé ngai ba na 7e na 8e wana omoni bana oyo ba ko tanga ti eza kila chofele comment est-ce que mona aya ba la ko tanga ti kangi mona wana bo ala ki saba boti na bisika ba ko sa mo boti wana mwana yo to juillet to ke na ye
classe eza ofele tokotangisa ye tokozala en charge tokomisie misala mona kozwa mwa salaire na ye. Alors yo moboti prochainement soki tomona kizo akena balabala on va te sanctionner yo parent na ye po ozali irresponsable. Omoni mo basanction wana yosala ete bato bayeba kozonga na molongo wana apesi kaka mwa brèche moko eza babrèche ebele tokofungola nyonso na ntango oyo moke oyo tozali kosala tranche oyo te. Donc eza mpe question bakambi ya mboka baza na souci ya population na bango baza na souci kozwa jeune oyo ya lelo azalaka élève alobi soki tozali kaka na bakuluna lobi biso toyi kokenda bango bakozwa relève na kikuluna na mitu etondi makaya zododo etondi bametro totondi ntina bamboka na biso na bacommune moto amona amela masanga tala te na bashisha bana bakomi barelève yango alobi nde baformation oyo tokoforme barebele alobi to ndenge nini. Alors soki prise de conscience oyo ezwami na l'état na biso ekopermettre ase ke bakoka kozwa makambo na maboko oyebaka elobi biso tozala te après 70 ans na 70 ans 80 ans tokozala te bana nde basengi kozwa mboka soki mboka oyo ekozala maboko manani bato motu oyo ekosala te tozwa yango au sérieux mpo eza bomba retardement mpo na biso moko. Natondi bino bandeko balandi ya Doudou Montiri Télévision ndenge bolandi biso bosabone massivement na Doudou Montiri Télévision mpona kozwa basango ya malamu. Napesi mbote na José Botuli na Eric Tika na Allemagne, napesi mbote mingi na Bobet Siku Mama Paradis, Maître Djelo Nzamba wa boîte ezalaki ngai mpeti boto Jean Julien moko ya molobeli wa bino.